bolikolo bana bazoso na classe lenti siko bana bando sukola nini banda kutoza bato ebele mai to provena yango te ke ezaka tout l'état na ndako mai basalela yango to ebi ke pompe eza na lupango mai to kotaka te ezalaka na ndako mai foto salela kaka ke na ndako te eza mokemeli banda bana bazo prevenir ko salela mai mais mokonzi ya mboka aza papa otolingi mingi ototie na mise en place ayebaka ke papa bana baleli mai azongisa mai bandal ndenge ezalaki ya bien ya bandal oyo ayebi mai ezonga normal mais en plus on avait pas kaluka mawa pour toka ba mai ti bakatisaka ba po ba maintenant ko loba boy na sima boy ya vini basakata mai ezati batondi ebele na porte donc eza passe papa Fachi atene biso likambo quand on prend déjà 6 heures déjà mayo déjà les affectés c'est comme déjà normal pour na bana miki ba maman mayo est affecté sans libaya déjà 5 heures déjà 6 heures moins déjà c'est comme déjà normal pour na allez regarder le cola maï. Maï, pas maï, parfois papa Kobima, parfois il faut pas n'avoir que les chics, parfois il faut moi les cibles n'a pas là, parfois donc c'est comme normal. Il y a un petit au monde bazaba mineur bazaba. Et là ba plus forme de travail mais comment normal pour na bango. Auto sali bo été dit que aux angles so sali bo été ba laver la mbaté so sali bo été donc. Na ba saïr ndem ta comprendre biso na ba maï za. Eh ba que les gens sont lingoze la ngo pose la ngo ba 4h 3h alors que ça danger. Donc là li notre chose la ah ose la ngo même ta ke ba rapé kuluna ko uta pe selema ou. Kuti pe ba maman sabotage. Maï soki bimi na 3h et na 5h. Ba maï donc qui doit comprendre te soki maï yango eza ya nini to eza ni. Réside des ezali. Ba facture bazo memela biso kaka ba facture mais maï eza ko bimate. Oui. Yé Premier ministre, Aya, Atambolaka. Merci sur Maman Bonheur TV pour Bondimi, pour adopter chaîne Oyo. Donc la chaîne Nabino Siko Wapi, Bozalaka informé et Siko Wapi en temps réel, Boyebaka Makambuzo le Kanamboka, Bandeko Banlandi, Lelo, Tozana émission Oyo Tintitilango, que demande le peuple? Que demande le peuple Bogoyoka Nengi Tolobisi peuple Lelo? Que demande le peuple Boko Mona Oyo peuple Azomona? Que demande le peuple Boko Tala Ndengenini Bazako vivre dans le secteur Oyo Biso Tozali? Maman Bonheur, Maman Nadine, Kaka Nengi Tobakse la Kaye, Maman Mabondeli, Tala Bana. Tozala Lelo Tolobisi Bana, Tolobisi Bakolo, Tolobisi Nababangi. Bino, le cœur sensible, Tolobibo s'abstenir te. Mais bon, c'est la cas monter ma passe pour Oyo Bokomona, Obino Bokomona Lelo, Naïb Sabino et Zali passe. Voilà, tu bandis déjà dans Elengio. Moi, une minute, Olobinine. Olobinine. Maïza passe, tanga moi, na uti banda kaluka ti bandal. Kotoka mai, ba pimel ngape. Mais on a passe, ba pimel abatu mai. Oti abatu mai, on a passe. Voilà, Tozo le Belanini, Lelo, que demande le peuple déjà Yangwana Bozomona. Toza na secteur moko bandeko balandi botala makambo ezoleka bana mikeboyi botala ba age na bango bouti wa botoluka mai pona nini pona passe ya mai ah ok d'accord merci to sepeli ko mona bino mama mabondeli bo mona makambo ezoleka yango nde toye lelo awa poto talisa na mboka ndenge nini bandeko na biso ba congolais bazo vivre ndenge nini biso nyonso ba congolais tozo vivre ndenge nini batu bazo vivre akolala kolamuka azo mituna lobi est-ce na kosukola bilamba est-ce na komela mai pasi ya mai ekitisi biso penza na terrain poto lobisa peuple atalisa et au premier ministre qui vient d'arriver tolingi to pesa e matière to kiti cela déjà matière ekolo ya mesa na abandana nini parce que toyebi ke mokonzi ya mboka le président de la République Fachi Beton Lobaki le peuple d'abord mais que demande ce peuple là d'abord oui mais ce peuple là demande nini en priorité ikusala bachika to compte na musala na biso poto lobisa bandeko na biso ba congolais bongo na suka to ya mama mbote na bino biso Mbote papa. To moni ona ba ebele ba cantine ba bidon boye bozoluka mai. Outi na noa. Outi na quartier 6. Quartier 6. Na commune noa. Na Kitambo. Do yo uti Kitambo yoluka mai na bandal. Pour nani?
Papa mai pati. Mai pati fati beta bongisa biso mai. 3 jours mai ya isute, batu mai pasi, ya bongisa mai pardon. Donde bozabo 3 jours mai ezate. Mai ezate, batu basi bato mai mabulu balambela. Bo vire mai mabulu. Mai mabulu, mai salite. Yango bozola me yango bozo sukula yango bozo mela. Mama, nyonso tu oyo komema ngona ndenge ndeko komema ngona transport. Toko mimonga na mutu toko makuna na quartier 6. Na mutu tina quartier 6 tuna abongisa biso mai pardon. Bilo ebele boye kana mutu. Na ba mike boye ba toka ba mai. Isa zola ngana bala mike wana. Papa mai ezati. Zola ngana bala. Biso mai ta bilo ebele boye. Donc ndemo zali boye na bano ya mike nyonso tuka pona koluka mai. To luka mai pass. Vraiment bandeko balandi kaninga tozolo balino mama Bonheur TV nde tokolakisa bino ba makambo ya boye na Kinshasa mai pasi ya kosakana te tala ndeko ya mwasi esika vana na ndaku atanga tosala musala ya ndaku akomba me auti na quartier 6 na Kitambo koluka mai ti awa na bandala ngo pe wapi kote ya se nde mwa mai ezobima tozotambola tokomata tina likolo tina bandali ya likolo tina Kitambo pototalisa bino ndenge nini batu bazonyokoma mpona likambo etali mai yosali bachika tozo continue na mosala na biso mama ato ala komini komi na bandal na bino na bandal mai eza nango bien biso na bandal koto na sebo mai eza nango kitoko bien mais likolo kaka bakota timasi bamai eza pasi mai bakoma kaka butu nde bakozwa mwa mai so ekomi ba 4-5 mai eza lisusu te donc mai yango nde ezokendaka boye likolo bana bazosonga classe lendi sikoyo bana bandosukola nini bandako toza bato ebele mai toprevene yango te ke ezaka tout l'état na ndako mai basalelaka yango toyebi ke pompe eza na lupangu mai tokotiaka te ezalaka na ndako mai fo tosalelaka kaka ke na ndako ate eza moke me libanda bana bazoprevenir kosalela mai mais mokonzi ya mboka aza papa oyo tolingi ye mingi oyo totie na mise en place ayebaka ke papa bana baleli mai azongisa mai bandali ndenge ezalaki ya bien ya bandali oyo ayebi mai ezonga normale pe en plus oyo pe bakaluka mawa kotoka bamai ti bakatisaka baport bauta bamusika oya kotoka mai bana mike bamataka bamai na mitu esala biso pasi bata bandali ya sebo esala pasi mokonzi moko atala kaka pasi ya mboka ya bana Kongo ndenge mais mama kozanga mai oyo eza vraiment dina ndenge yo momonaka pena lokola mwana mboka ndenge tozangaka mai boye réseau pene kozala nini Weza ndeti biso topesa ndeti ngala kopesa mokonzi ya mboka foti po bato ya noma ya kotia ba mise en place ya musalo basala pona biso ba peuple na pona problème mai mais bazomona te bazosala eloko te atiki bango biso tolelaka bana ye mais ba oyo atie na place na misala ameka ko expliquer bango azongisa bango na place po bana kini basepela mai ezala bien ndenge atie classe ofele to sepeli siko classe ape bana bazozonga mai bando sukola ni siko bana bake classe te omote ke maela bana ezate na mutu voilà mokonzi ya mboka oyo tie po bapesa peuple mai bazosala nini oyo tiaki bango mama ndenge alobi po basunga peuple bazala servi na mai régie des otoloba bazomona pasi ya peuple te ndenge mama tuni question bazomona ndenge bato batambola ba bidon te ndenge mama tuni question tosala nini réponse na yo mokonzi ya mboka tozotalisa kaka mbela ya peuple yosel bachika to continue sokola ki mena pasi papa parce que biso toza na venu Kisangani mai eza pasi ba côté msezo bima ba côté msezo bima net na kolo ba boy na sima boy na venu ba sakata mai ezati bat batondi ebele na pompe donc eza pasi papa Fachi atela biso likambo poto fota ki atela biso likambo bana ba ozonga classe lundi bako sukola nini bako kene ndenge nini en plus batu misusu bazouta na commune Ngaliema mai ezate donc bazoya kotoka donc bazouta Ngaliema tia na bandali bazoya kotoka mai na bandali donc Ngaliema mai eza passe Fachi beton atela bango likambo oyo bana bazozonga classe bako vivre pe ndenge nini ba uniforme bako sukola ndenge nini ba Fachi beton to sengi pardon ta élection likambo mai oyo tozaka na problème mai likambo so ezate donc le samedi dans 2 jours bana bazonga classe et senga bana faut bonga ma bien faut préparer bilamba za la soin ba uniforme za propre ceux qui mai ezate ba sukola ngo ndenge nini et donc eza pasi
faut maïzala pour bana ba sukola pour ba préparer to bon ça ba uniforme na bango parce que lundi il faut bana bazonga classe. Merci maman lundi bana il faut bazonga classe bazo mituna classe sango ba kozonga ata bolobi zonga ba kozongela ndenge nini ba kokende classe na uniforme ya ndenge nini ba kokende classe na nzoto ya ndenge nini ya solo to nzoto yo sukwami. Merci maman pour dimanche ko solo na biso totalisa na mokonza mboka o ezoleka réellement pe na bato yo bazana na mboka na biso ndenge nini quinois congolais azo vivre par rapport ya mai. Merci et aussi Bachika to continuer musala na. Bonjour mon frère. Bonjour mon vieux. Na moni o vandi vraiment pemeni ya pont awa. Na mona bana mike c'est Bachika telanga na bana wana ba bazo uta bana mike bazo traverser pont yo mto vivre pendant situation oyo. Bon, ndeti pont au monyo etika la raté po eza rivière makelele parfois mvule koko beta et longwaka. Tozongi ça en plus ou moins 6 heures. Mais avant déjà 6 heures déjà mayo déjà les affectés et comme déjà normal pour na bana mike ba maman mayo les affectés sans libaya déjà ba déjà 5 heures déjà ba 6 heures moins déjà et comme déjà normal pour na mututu allez gagner le cola mai parfois papa ko bima parfois il faut bana bakende chic parfois il faut moi les cives n'a pas l'air parfois donc et comme normal là ba petit au monde bazaba mineur bazaba eza ba pire forme de travail mais comment normal pour na bango pour so sali boité dité ko zanga so sali boité ba laver la mbate so sali boité donc na ba zaïr ndé mta comprendre biso na ba maya ezaka maman Florentine Batila maman Kaemba na ba lelo toyoki na ba quartier 3 quartier 4 kuna Samuel Tanda mtache ba forage moi ba nini et facilité donc mère régie de jeux ala nango tezaka ba maya ba forage mère régie de jeux so lingo zela ngo fozela ngo ba 4 h 3 h alors que ça danger donc là lino tozo zela ka ozela ngo même ta ke ba rapé kulu na ko uta pe sele mau kuti pe ba maman sabotage okuta pe na ba fombila c'était Vous avez un jeune sabotage. Donc, si vous avez un 3 h, 4 h, il y a un régie des eaux à nos oloba. Vous avez un biso mwandam wa mawa, ils allaient faire notre ministre vieux nani. Comment ça s'appelle? Excusez-moi nani. Tengelito. Achela biso mwa ba forage, achela biso pe mwa mai mo boye. Ah, toi na commune pour na otango comment? Tozana Kitambo. Ah, na Kitambo. Tozana Kitambo voilà. Tozana quartier 1 Lubudi, Kitambo. Vous avez un biso mwa mawa, ils allaient Tengelito. À côté là, ils ont forage, pompe, moi, pompe, mais. Sur ça, il y a un fonds personnel, il y a pas de fonds personnels. Compte à l'État. La République n'a pas un fonds personnel à arrêter. Il a la phase de financement, il y a un million, si mais il y a 15, il y a salement les cam par rapport. Mais depuis que moi, il y a un monde qui a bouché dans Bangwang. Pour y avoir différencier à Saint-Thio, il y a régie des eaux, il y a direction, il y a Mounene. Na trafic na o ya sala ki utaki kitambo après si biso réduction on a pour que tous en mai à l'aise to comme qui peut à l'aise mais par rapport au mai yango loko eza nango ya kofuta te po tengeli to ngachaki yango boyo edika régie des eaux blocking sikono ba bande ko bazolanda ba konzambuka bazolanda biso okolo ba vraiment nini basala nini pona bino bon ya ko sala souvent po ba konzambuka ne respect kaluka eza commune mo eza mélangé d'abord na deux communes et puis na des quartiers belé Kaluka to benyanga Kaluka meza mélangé na Kitambo na Ngalema. Alors ce to beti solo Kitambo eza première commune au Makambo Bandela. Ce to beti solo Ngalema eza ba place au ba grand prêtre depuis Congo Zaïre ti lelo Congo ba passa. Donc to passa ba passa buité. Bato ba ozana ba milima ba Samuel Tanda. Bato ba ozana ba bolingo ba vena biso ba tengeli to même plus que bango. Boya bosunga ba petit jeune ba yo souffrir na ba mai, ba grande veillard ba zo otuka ba mai. Donc to koma ba muscler yo mona ya rodamete 25 litres d'air donc ba paquet na mono eza so ina lingi jema memara 25 litres de bidon 25 litres tonnes de bidon 25 litres tonnes no masse eza la ngoya ya rodamete kinto da ma 25 litres trop pose à moi avantage par rapport ba veillard ba souffrir bana ba souffrir. C'est vraiment médiocre. Ok, merci. On a bossé dans ton comment nani? Alex Grégory. Donc ce secteur voilà so ba bonse bino ka mai. Mai kaka. Le tili qui to message na biso pour za pena bandal Jamaïque. Tout ça là na biso mo ba systématique nous de pela na par rapport je fais ça là na mais mai ndé énergie vraiment de mai. Voilà. Mai ndé bana Kinshasa ba osenga mai. Naloba na bino bomona na ba image bana mike. Mon azana âge ya 5 ans mais ma bidomi balé ba 5 litres quel passe na Congo na biso quel mutu passe ozala mokonzi ya Congo nzamba zala na osinote oko piquer crise au profit parce que chaque jour il y a des plaintes chaque jour il y a des pleurs
Chaque jour, il y a de lamentations. Yorsel Bachika, na Maman Bonheur, tout continuer, tout le bisa, bana mboka, pour na pas si bazo mona na mai. Maman, pardon, maman, pousse moi mukeli bosso, pour bande bana si baba le kabaki le kamai. Pourquoi biso to comme mibange? Tout kama e pas si penza. Pas si penza moyete. Et sali baba mbula boni oyo bino koto mai zalaka nango te. Mai. Est-ce que moi tu les gars sous ça là? Là il faut tout est. Là il faut tout est. Soko mbula kombe mai. Donc banda Mobutu, banda Mouzé, banda Joseph, tout banda oko Simon Bambou. Joseph. Ti Joseph. Sikoyo babi botoka kaba maya mabulu me bo kata suboke do lukani. Mama na ngai maya mabulu e komisalité moyete. Yango la tueka ka ngambo tutuka ngamai. Maya mabulu moyeto mela exact. Mama skone koko ningo zalia toloba. Ningo keboke na bana na bakoko no bino soboke luka mai toka yo mtoke ko luka bango. Ngai moko kaka na ka luka mai. Bongo yo pona ni bilenge batiki yo na ndako te bango bake luka mai. Moyete balingi koko oya ko toka mai. Balembi de chaque jour lembi. Ah, maman loba. Maman yaka pardon. Bino na tunu koko alobi balingi te siko yo lokole lengi lobi nini? Nga lokole lengi na lembi komi mape mai na mtu wana mtu ezo sala pass to lembi na ebite bomona biso to msu na kaluka so to abanyama ye. To vota ba député, ba nan, ça ba mwenda komi prale ba yo ko ba 1000 francs. Tout soki boye na kaluka to kolanda bino na mabanga to boye na bino soute. Poli kamba mai koma pass air nyonso. To koma omeba mai na mitu e koma so ovani na poko be mtu pass. Pour ani konza ko memara mai air nyonso. Makolo pasi mutu pasi pona omema mai mai ezalaka te eloko te kuwa kuna mone ko mwanda outa na ndaku si place okeno kozama ça vraiment ba combien de kilomètres ata ba 10 km musike leki to ko musiko mai yango ka ko sa debi do 5 litres pona ko mettre comment on ba opi ko sokola kutu ba njote kombiso mukusa po ko to sokola ba mai libulu kutu o mona ngota salté mettre mai eza passe to zo ka to sokola soin diététique ndenge balobaka na minganga yoki mwana mwasi mutalobi yoki mbaka mwana mwasi alobi donc mai ba sokola mai mabulu njoto mikusa sikoyo ndenge nini bana basi ba ko infection te ndenge nini bana basi ba ko bana ko bela bela pamba te bande ko balandi bino batu boka mamboka oyo boyoka kolela ya ndenge mwasi boyoka ele kolela ya mobande botala bana ya mike boyi bana ya ba 2 ans 3 ans esika bavanda baninga bazotala ba dessin animé mais bango bazana culture wante bazaka na kokende koluka mai toute la journée Yorsel Bachika na pasi na mawa na maya miso toujours continuer ko sala émission oyo Yorsel Bachika toleka mama yo to moni pena bien propre bien habillé bo c'est que yo koto za no ça va ça va te mai za pasi même ko suka bilamba comme biso grave koke luka mai comme le comme ko somba bo ko soto za na mbongo te to ko mila mai te to mila mai makele be maluku mai comme biso de grave ko sakana te mabulu on peut tant que mon la saleté bon suko na minute nde to mai mabulu ceux qui te ziba mi ba typhoïde suko ba mbongo ba ça c'est to songo wala de to na souffrance mai en tout cas penza to na souffrance mai à la kaluka penza to na souffrance mai quartier 1 de to souffrir ndenge na sakana te de na zaki na nga ya minga ko lobate na zo bima na ke matanga mais nanga mongo pe to uchukuna likolo kuna na bandela ngo pe ba mai ba bimi kolo ba ngo pe ba zole la mai ma poto zo nga pe kuna ba ole la mai makasi est-ce que place bokino za mai za est-ce que bosuka to reçoit peut comment profiter ka ko luka ka ba mai kai mabulu kaka de mai mabulu nde comme ça la raja mai on peut ka donc en 2021 na Kinshasa batu ba osala mai ya mabulu kaka mabulu de to lembi penza to comprendre te so to voter ki bien to voter ki te to comprendre te ba yepo ko kosa biso na moma pute benzulu câble ben ndenge ba limo ba mona na souté est-ce que c'est normal siko bozo senga pena nini na temps oyo ata eloko moko bozo senga pona quartier na bino to pona commune na bino oyo koloba nini penza mokonza mboka basala pona bino en tout cas sur site za kaka ndete zo lela kaka mai souffrance mai to lembi biso mso ndete zo to katika ba parti kanda to sukoli te mai ezate zambe na bomo mai ezate tala ndeti bana ba komo luka ba mai komia to ko suka to souffrir to ana posa pena ya mai de to lela kaka mai site za kaka mai
tole eloko mosusu te nini te baya kokosa biso su te tolembi kokosana tona besoin mai na tout cas na sui kaka wana vraiment le cœur sensible bobo comprendre biso boyoki mama bombi te alobi azobima mais akati kaka katikati tala niveau mboka na biso tokomi bandeko balandi bozala mitema malamu tozaka koloba salo epo gouvernement lokola ezobima bozala déjà na matière na table na bino na mama bonheur tokumbeli Sama Luyenge, je pense qu'on attend comme on est bien tête kumbeli le premier ministre Sama déjà likambo moko na mesa na yo oyo mai po bana bakoko ba jeune mikolo bazolela isel bachika biso pe na mai ya miso to sala miso yo to continue mbote hein mbote to kutani na yo awa na o to na quartier toza na quartier Mabaya na commune ya Kitambo quartier Mabaya ba côté mususu ba bi moi souffrance ezali moi pas ezali yango tozo tambola poto landela makambo so to bino awa likamba mai ezandingi ni biso awa likamba mai to mona na mai ezate do tozo souffrir mai soki ebimi na 3h et na 5h ba mai donc tozo comprendre te soki mai yango eza ya nini to eza ya nini résidus ezali ba facture bazo memela biso kaka ba facture mais mai eza ko bimate to sala ndenge nini na mboko oyo eza mboka na biso nyonso bato résidus baza donc bango balingika ba facture mais pona batindela biso mai eyaka te tokosuka wapi est-ce que na moni lokola moi mukolo ko appelle quoi moi notable à côté si vous sala pe moi délégation mo bon to kenela no ta na régie de zango to sala plainte na biso totalisa bango pour sala biso ke côté to zali awa mai ezali te si vous sala moi démarche ba délégation ezali ba démarche nyonso ezali na bango nyonso bato régie des eaux baza donc au courant na ba makambo biso toza koloba to ko kosela bango te mai eyaka te bango baza au courant bazo sala donc toyebi te toza comprendre te mai ebimi 3h bato balali 4h mai ekei mais au juste eza nini hein ndenge biso to botami na mboko oyo nde toye komona pasi likolo donc likolo ya mboko oyo eza mboka na biso nyonso mais batiela biso ata mutu moko ya résidus oyo akoyeba donc souffrance ya souci ya peuple ya bana biso a quartier Kaluka donc mai ezalaka te eloko moko ezalaka te papa poussa na po na moni pe mbuta telema na koto quartier Mabaya donc quartier Mabaya eza na mai te baya ta mukolo moko te même côté la biso ta tio moko to koma okasa ngambo ya bandal pona kozwa mai mais ngambo ya bandal wana pona kozwa mai eza pasi foko somba bidon mwana simbi awa il faut zala na 100 francs 50 francs po ba pesa o mai so 50 francs zate ba kozwa bidon oyo ba bwaki yango akozwa mai te donc on explique ça bien donc bino koto ata tio wana ya mai ezate ata tio moko ezate donc l'état congolais akipane bino te na makamama ba kipa biso te ka Mabaya ba mona na lokola ba négligea biso po biso toza na ka Mabaya ba négligea biso donc ata tio moko epai na biso ekota te donc siko soza na mbongo te moye pe oza na mai ezate non soki mbongo ezate omela mai te osukola pe te toza pe na ba mabulu awa te soki botamboli bokotala esika libulu oyo bato akotoka mai ezate ata forage ezate donc pasi na biso ya mingi yango wana tolelaka ntango nyonso tu ndenge olekaka tolelaka leta akanisa nano ata mukolo moko soki akotambola atambola pe aya kotala quartier oyo ndenge ezali est-ce que bao bazali awa baza batu te toza ko abandonné hein toza abandonné makasi koleka na ba quartier mususu so tomati na Kaluka likolo tokomona batio ezali ba pompe ezali mageto ebimaka mai te mais batiela bango mais biso awa même tio ya pamba batia eloko moko te merci papa na moni pe kulutu pembeni wana peut-être ça moi loba bonjour kulutu bonjour papa na moni pe ko baluka mo mke poto tala caméra na moni pe ozala mo lokamba loba par rapport à passo bozana na secteur na bino likambo toza na ngwa eza likambo mai eza problème na Kamabaya quartier Kamabaya na commune ya Kitambo alors awa ta tio moko eleka te lokola ndeko na utu koloba ata mutu moko avisaka biso awa azate
toza kaka kosouffrir na mai kokende bolekisa bamama na bido baleka bolekisa bango kokende na mai na bandali bamama bazoniokwama komema babido na mai boleka na bido mama donc ndenge bamama baleki bo kaka ndenge bazolukaka nde mai bazoluka mai nde yango ozomona pasi oyo toza nango mai ezopesa biso pasi na quartier na biso pourquoi tokendaki na baélection tokende na baélection mpo topona mokonzi oyo akosunga biso akoyela biso social changement mai na courant kutu bozala ngo te papa tozana bongo siko banzela na bino quand même ça va banzela na biso peza mubulu banzela eza mubulu bakoko ya kobongisa mituke kota kate mituke tozali na secteur mutuka boyebi mutuka ezala pusu donc velo kota kate moto kota kate kokotela wapi na Kinshasa toza na kata awa na lesia totelemi na yo eza nanu fulu omoni ndenge totelemi na yo moko moto ye tala ndenge esika oyambinga likolo fulu papa na ngai bongo siko tokosala banzela ya biso eza ya kodebrier sikoyo bozaka meme na mwa bahôpitaux badispensaire eloko te eza te awa na quartier na biso awa eza te ata dispensaire apamba eza te okoki kotambola ti suka okuta dispensaire te sikoyo soki moto asali mwa crise maladi na butu okata ngambo ya bandali na sebeko na okati sana bokati likolo mai odindi na mai okati likolo ya mai te me odindi na mai ya makelele okati ngambu wana bon bapapa nini bokoki koloba po premier ministre mpe abimi ya sika gouvernement yango ezobima peut-être ye aye koya nini mpena akoki kosala abanda na nini na mosala nini ya gouvernement abandela biso na mai abanda na mai sisi na biso ya liboso ezali mai soki tozwi mai aye kokanisela biso kote etali nzela mpo tokatisaka kaka na mai na makolo na banzi omoni ndenge outi koleka yo moko nanu omoni ndenge oleki na libaya ya soki balongoli yango elongwaka 18h elongwe 18h yango elongwe kuna nyonso te etikali boza bato ya konyata mai ya makelele ubie bamemo na mokongo nayoki na information ko président a invité bajoueur ya Real baya kotambola na Kinshasa mbongo oyo baya kaka kotambola na Kinshasa baya kotambola ndenge nini ke mboka na biso eza cité mboka na biso eza cité mbongo oyo alingi abenga bajoueur ya Real baya ko poto tomona bango toza na tina na bango te azwa mbongo wana atia yango pa premier ministre pona abongisa social ya nini wana eza donc ba bantiri moko ezanga tina wana eza ba prestige moko ezanga tina ba joueur Real baka porter un prix na peuple congolais te toza na tina na bango te bafanda na mboka na bango bazana na kofisa kabola mbongo te akaboli peuple mbongo te mbongo na yake ndoko pesa ba joueur na ndenge nini atata ba ya pamba akaboli na veni ya zalaka papa moi lobano ya suka po tozo kene to continuer liloba ya suka ezali boye ye premier ministre aya atambolaka atalaka pe baveni yango eza ndenge nini pasi nini peuple oyo azomona batie ye mpo na biso bato tozovote bango nde basala mosala mpo na biso me bango bazosala mosala mpo na biso te bazosala mosala mpo na baposhi na bango moko. Merci papa. Que demande le peuple? Émission à l'élo yango wana tolobisaki bato kotoyo totalisa bino ndenge nini peuple azomona pasi na mai. Merci il sert Bachika. Bonjour papa. Bonjour. Tous en émission na biso tozotambola tozolobisa peuple aloba po balisa mokonzi mboka alobaki mandat na ezali le peuple d'abord. Siko le peuple d'abord tu fais tout la kaka peuple wana peuple azosenga nini en priorité. Peuple azosenga d'abord mai fasi koleka. Fasi ndenge na zaya na sukuli kutute na otambo abo na sukuli te ko mai ezite. Kubanda yazi bukonje. Kubanda yazi bukonje. Bazobundisa ka likolo mai. Mai bimaka te kureza la kamaramu te mboka ibezi. Afungola miso. Afungola miso peuple azosenga naye afungola miso. Et côté à mai, côté à mai, passer les donc passer ma casse ezali mai. Tu côté na bino mai régime des eaux, tu as régime des eaux ezali to ezali. Ezali nango me maka te.
mai bima et bien il va te pour que ezali boucher ça ba tuyau ya kala to nanu ba ya ko sala ba ko renouveler ba tuyau ate nani régie des ondes atindi aiso mai te so atindi mukolo moko mai ko bima mais na butu ekubima soki wa iner pe nani aubima libanda hein nani aubima libanda kuna azolanda so da fe azolanda ku préfet siko nani aubima libanda mai za fasi papa na hotalo na mono zala kwa mo notable mo mukolo ya ba secteur ya communauté bozalia bosi bosala mo démarche pe bokenata na régie des eaux botika posa na bino talisa bango ke côté kuna mai zala raté parce que en soi bango pe bazana posa ya mai so ba teli bino mai koto ba no ko tsapeka mai na société na bango ba kendeke résultat ko zala ka te batu ba kendeka chaque fois mutuna wakavwa mai résultat ko zala te pa fati fungula miso banguna wazaibele si tu côté ya mai côté ya yango wazo sala tu baboya yo pepe aboya yo po mai wazo doa te bazo bango donc bato baza ba konjoa ya mai nde wasala bongo po bato basilika baboya fachi ah OK sikoyo moi liloba nini ya suka pino lobi na mokonzi ya mboka wazo tala biso mokonzi ya mboka na premier ministre oyo azokota pe sikoyo ala mingi azoformer Sami sama Lukonde loko akoti sikoyo azwa pouvoir azana mwana mke abongisa alobela biso pona mai sama Lukonde loba ozana mwana mke mokonzi yango wana ozina maboko banga mutu te sala musala mutuma moko tianza liboso ya musala na yo ndenge muninga na ofati ati ndave liboso ya musala na ye. Merci papa lobi batia nzambe liboso ya musala nzambe nda pesa ka maele nzambe nda pesa ka bwania yosel bachika tala bilenge basi yo bazoleka na sima na yo wana yosel bachika ba otiko luka mai basi kitoko boye nzambe basi kitoko mama yaka koleka kobanga na ote toko zona mukongo ya koleka moi c'est kitoko boye oti vraiment na tongo boye oh là là. Bon, les Camboutais, c'est le chika toujours continuer à faire bande ko na biso ndenge nini batu bazo vivre na tongo ba banda ka journée na bango ndenge nini pe ba suka kana ngo ndenge nini to continuer musala na biso. Le peuple d'abord, le peuple d'abord, le peuple d'abord. Maloba ya tata mwana pe asimbi yango le peuple d'abord. Mais to yaki na kati ya peuple que demande ce peuple là o baloba ki pona bango le peuple d'abord. Bandiko balandi bolandi que demande le peuple. Le peuple ne demande que de l'eau. A sengi mingi te sengi kaka mai. Toza na quartier oyezali na Nkaluka ngaliema na Kitambo. Bango balobi ba sengi loko mingi te ba sengi na bango kaka mai. Bo pesa bango mai car dit-on l'eau c'est la vie. Nanzela ba sengi na no mingi mai. Poso ba pesi bango mai bakozala parce qu'avec ndenge to koloba dit-on l'eau c'est la vie. Muto azomela mai azukitisaka motema. Mai kitisaka motema muto ta muto azana kanda. Mai kitisaka motema ya muto. Muto soki oyambie na ndaku na yo ko présenter ye verre ya mai na yebisio akobanda lisolo na yo na esengo yo wapi po azomela mai. Bandiko balandi tomoni ba bange, tomoni ba jeune, tomoni ba mama, tomoni na bana ya mike na image yo bomoni. Bazo traverser pont wana. Na risque ya kokweya pont wana tozomona wana libaya wana eza soki na 3 cm mutu amemi bidon ya 25 litres na mutu na maboko asimbi ba 5 azotambola likolo ya pont na kosansale c'est-à-dire que na risque ya kokweya na mai libaya wana pe bafutaka donc aleki nano na pont akende koluka mai afuti libaya po pont libaya eza ya mutu fo kofutela akomi lisusu kuna so pas kutana muta mutema mabe atekisele lisusu mai c'est-à-dire que botala ndenge batu bazo vivre kasi mbongo ngona pe bazo zwango wapi awa pe na mboka muyibi mukwata oyibi bakangi yo osali corruption bakangi yo o détourner bakangi yo l'argent facile na Congo eza lisusu te pendant ce temps po bazo mbongo esengeli batu basala bafuta bango misala pe ezali te fachi béton biso tokolemba te na koloba na yo ce que demande le peuple na mandat na yo po bazala na sengo po bazala na kimia vraiment lelo tozala ki na que demande le peuple
tozalaki na quartier Congo mingi bato bayebi yango na kombo ya Kaluka totalisa bino que demande le peuple bango basengi na bango mingi te balobi pesa biso kaka mai na Kaluka na quartier Congo basengi na bango kaka mai bongo sima botalela bango pont oyo ko permettre bango batele kaka bakende bandal facilement bakende ngalema facilement babimaka bakendeke bandeko balandi lundi classe ezongi ba mama bazotuna bana na bango bakozonga classe na uniforme ya salité to kozala propre pomba ko sukola bilamba ya bana na mai nini bandeko balandi to moni mona mose salinga pasi alobi azobima to moni na ba poudre se maquiller mais alobi akatika ndam. Vous imaginez abangi na ete na ningo bolandi yango alobi akatika kandamu asala nini poza mona mwasi mais faut pe kaka abima akende infection babenga ngo so ba microbe diététique nyoso to wana Fachi Béton tala ndenge batu ba zolela. Derrière un grand homme il y a toujours une grande dame. Maman Denise to bi ko kolande mission oyo lobela papa, la grande dame derrière ce grand homme Fachi Béton yebisa papa na litoi li solo oyo rena lobelaka papa roi na epe na litoi yebisa eke na kan na quartier Congo na Kaluka basengi kaka mai na quartier 1 merci baza na quartier 1 na Kaluka na commune Kitambo basengi kaka mai bandeko balandi lokola bolandi yango bo partager vidéo oyo po tolingi mokili mobimba ba mona ndenge nini bandeko na biso bazo souffrir na élément de base o balba kamna élément de base l'eau bazangi mai ibongo misusu est-ce que bazana ngo tolandi papa lobi awa kutu na vélo ekotaka te na 21e siècle na 2021 na quartier 1 na Kitambo na vélo na moto bawewa bazalaka te mutuka nde kokota bandeko balandi quelle souffrance pour na peuple congolais tokotika koloba te tokotika kotalisa bino pasi ya congolais te na Mama Bonheur TV mission tozu yango wana totalisa na bakonzi ya mboka oyo peuple azomona tika kasite toloba na Solange lelo na loba vraiment na pasi na motema avec des larmes aux yeux mais mon cœur cède pour na moni awa eza vraiment passe yango nazoloba vraiment na douleur nazoyebisa Solange Simbo Ndologie la Cour suprême bandiko bazali awa bana ba besoin ba bidon na ka ba 25 litres ko basala ba réserve ya mai yango nazoyebisa trésor ngando papa yoyo nazoyebisa yo ke bandiko bazali awa baka na ba besoin ba 25 litres ya vide po basala na bango kaka ba réserve ya mai yango nazoyebisa na couple oyo Guilain Umberto Kabisi motema ya bato ya Godé le choix na mboko tozali bazaka na besoin ya ba bidon ya ba 25 litres kaka po basala ba réserve ya mai pour ko éviter bango ba bimaka na ba 1h du matin na insécurité o izaliawa sikana yebisa pe mama Bukilo Adrienne Nungi mama Napoliana tontine ya batu ya Obed Kabe ya mona poto Igor Nkolo la barbe pelouse na France na Paris bandeko bazaliawa basengi na bango kaka ba bidon ya 25 litres moi ebele to ya kotikela bango pour basalaka ba réserve d'eau. Mama Bonheur avec notre fondation Mama Bonheur, Mama Nadine, Mama Mabondeli, Mama Motema Malamu, Mama Motema Monene, Mama ya Bolingo, bandeko tokutiawa na cadre ya fondation Mama Bonheur bazaka na besoin ya ba 25 litres ya vide pour topesa ba mama mibangi wana tomonaki basalaka ba réserve ya mai po babimaka lisusu te soki tosali bongo esengo oyo wapi ekozala na quartier 1 na Kaluka soki tosali bongo nzambe akozanga te kopambola biso. Ursel Bachika derrière la caméra avec des larmes, avec un cœur qui saigne vraiment tout tikibino pour oyo tomoniawa elekeli biso et sali biso passe. Continuez à vous abonner, continuez à partager nos vidéos, surtout continuez à commenter. Check au prochain numéro. Oka Nadia Elongia ba bébé Oka
bonheur olobaki na ngai nalelaka te o yokoya bonheur yokoya yeye olobaki na ngai lisusu nakitisa motema ye yokokoma sheri oza wanga wa motema yeyeyeyeyeye